Voilà, nous retournons sur ce plateau. Nous venons d'échanger avec monsieur India Omari, parler de Musée Laurent Désiré à Kabila, parce que vous savez très bien que demain, nous allons ensemble penser, méditer ou commémorer encore le 29 ans de l'AFDEL. Parce que il y a beaucoup de choses à dire. C'est notre histoire, voulu ou pas, mais c'est notre histoire. Il faudrait que nous puissions raconter cette histoire à nos enfants. Et nous, la RTNC, c'est par des images, c'est par des échanges que nous allons arriver chez vous pour vous parler de la République démocratique du Congo. Sur ce plateau, nous avons Papa Nkoussou, Oyo Tozalaganaye, Tosololaganaye, et l'autre Solane, Makambo, Italie, Congo. Yé a Sololaga Congo, Yé a Sololaga Afrique, Yé a Sololaga Mutumundu. Poto Yébake Babilo, que Belo, Namukil Tosalaga, nous sommes avec Mutumundu, nous sommes avec Yango. Mais le Kola, azalaki sous la direction ya batu ya Mendele babima Congo na bango alingi kola musabiso a provoka kabiso atindika kabiso poto yebake to abatu a valeur to atina nenge mama moko lobi comme on ya guerre lobi o atina biso to atina to mona tilo kwa to akotika batu musuna mukili awa. Bonjour Papa Nkoussou. Mbote mingi ndeko impwa azokusenga na ndanga nini ouais ngana kina bonjour na bosaki mbote papa na ngali na zongi matondo mingi nakati tumba tozokoba na yolongo to solo na tango itali boyebi na biso ba congolais amoni na mukana na wana voici l'arme de la colonisation. L'arme de la colonisation. Alors, lobby, tout le Bahawa, Congo, Matoko Kanisa, 29 ans, où Musée Laurent Désiré Kabila Naf, Del Bakoumaki Awa, alors Baki Nabiso, organisez-vous. Alors Baki Nabiso, je ne trahirai jamais, ne jamais trahir. Alors Baki Nabiso, il est des opprimés. Alors Baki que non, il faut yozu Kabola na batu mususu, batu wana obumuna kabango tina te bana tina, il faut bango bazo ba paysan batu ba osala bilanga. Bazana na kimpese, bazali na inongo, bazana nini, il faut te pesa bango mutu ya pa bango basili mabumu ya batu. Alors est-ce que Zaka ndenge bozana ye comment ndenge moko? Matondo mingi ndeko na ngai impwa bandeko balande baso na bisika bie bozwami bomoni kokota ya musée ezalaki malamu kasi ekoteli ezalaki mabe mabe mpona nini mabe na yango ezali na esika ya kobengana kobengana mobutu na bato na ye batu wana epai bakei bakomi lisusu bikama mpona bayeba koti nzoka yambo mobutu babengana bango na koya ya AFDEL awa na Congo mpe Afrique tozalaki na ba conférence nationale souveraine ezela ndeko justement mabe yango wana po bomoni lelo lokola babengani te lelo lokola alternance esalemi voilà omoni te bato balingaka te tozala bomoko makanisi na bango ezokende kaka na wapi na kokabwana mpo bayebi ke division nyonso elongolaka bokanisi ya bato botika na elimbola ntina ya conférence nationale bomonaki baconférence partout na Afrique conférence nationale ezalaki pona réconciliation nationale relecture ya histoire na biso toyebe epai touti esika tokomi esika tozokende mpe epai tozokende soki musée akotaki na bokonzi na nsima ya conférence nationale esalema malamu pour la réconciliation makanisi musée azalaki na yango elingaki ezwa esika na bopete nyonso epai ya mabota bana na bato bamba te bazalaka mokonzi te ya gauche to mokonzi ya droite kasi bazalaka mokonzi ya bato baso. Yo pensais que makanisi musée azalaki nango lelo bakongolais baprofite nango te koti te na mito ya bakongolais me nalobi ntango musée azosala opposition ezalaka ta mboka makanisi oyo azalaki opposition eza mabe oh là là me nalobi nano bandana na kati ya ndako na yo mwasi na yo aza sexe opposé na yo nakoki kozala opposante na yo te
Ce qui moi si na za opposante et lui ko loba nyonso yo ko loba ye fa boya kango kaka siko yebisanga kenda ko yotambola ekobonga te. Mais na commune ba boya nyonso mais pas monsieur ezalaka soko opposition moni mo na France asali ya malamu lobi te asali ya malamu na France asali ya mabe a conseiller que non justement bomoni yango bandeko balandi na bisika bozali conception eza no poto opposition elingi bazotinda yo oboya kakaka na France boyebisanga opposition eza na France. Les États-Unis, ata balobi ke banani ba démocrate basali la droite wana na France est-ce que baza ba opposant Le Pen wana mwasi aza kotumisa Macron wana na ba gilets jaunes baza bimba wana ba opposition te baza opposition te parce que oui balobi boye neti pa na biso awa opposition musala na ye ekondima kaka te maye bozosala opposition musala na il faut bolongwa kaka alors opposition ezalaka eloko soki bolandi yango malamu bokomona ke ezalaka manipuler pe financer na libanda ozomona donc baye balingi ete mabele ya Congo na bacongolais donc tolobaka baafricain partout esika oyo bapaya baza kolinga kaka kozwa bomengo na biso nde baza koamplifier opposition esika oyo mokonzi akozala ete na lingi bolamu ya mboka nanga bokomona opposition ekozala makasi mpona kotia désordre mpo mokonzi ana sala te opposition wana etilizaka kaka prétexte moko nzala tozolia te biso sikoyo lelo tolingi papa Nkusu tozolobi makambo mboka lobi ke makambo opposition eza malamu te eza mabe papa Nkusu souci na biso ezali lorsque aux au pouvoir tendre pour le beaucoup na batu nyonso parce qu'il y a un adage qui dit qu'il nie dans les personnes bon si on a vu en français au linakate nous moko tazana ndingisa ko lia yo moko pour nous ninga zana nzala ko tumisa yo et le biso de l'union na ba konzi na biso Congo ba comprendre que il est grand temps to bongisa mboka donc to vanda to sala musala pour la si on yo zo ba ngo lia yo moko ngonya ninga mususu kwa se na makantina yo ana badeko na ngai balandi yo au reproduire ni na musée parce que musée nous va tout s'organiser et nous nous allons pas Congo va s'organiser pour que mboka na biso lobi changer papa Nkusu longola nanu na mutu ya ba téléspectateurs bazolanda biso molimo ke yo koti wana pona kolia kasi bango téléspectateurs batuna so mituna wana bato bakendaka likolo bamutu akomi na pouvoir bazana ndako te akomi na mitano nini na moto batusa mais abosani ke peuple aosouffrir moi totanga batotanga bakombo papa Nkusu osala makambo neti ovana kisala toyebi te mais nalobi boye tolongola na mitu na biso molimo wana ke akei kolia nga mpe nakende wana ye alongwa nga nakota mpona kolia eloko nazoloba yango wana lelo Mzee Kabila alobaki afungoli maboko bato nyonso baya est-ce que bayaki président sortant président honoraire alobaki ma mère reste tandi bayaki te lelo pe bazobenga président Chilombo azobenga est-ce que bazoya donc omoni il faut comprendre boye ke mboka ntango batongaka yango bato nyonso bavandaka esika moko il faut botala bowuti wapi bokomi wapi bozokende wapi ntango Mzee alobi to se prendre à charge to s'organiser bapaya bayebaki nini azoluka e baweli mbangu kosala nini koboma ye lelo toyebaka boyeke ata soki tolobi bainvestisseur baya soki liboso nanu biso moko te tolobi ke tokela nanu babayeur de fonds na biso ekonomi na biso ezala na maboko na biso tokosalaka eloko te mpo na développement parce que mbongo soki evandi na maboko ya bapaya ekovanda na babanke ya bapaya alors sikoyo tosala nini ntango tovandi mpona koevite miyibi oyo bazalaka ke kaka lelo akoti abandi kobotisa mayebo bandako ekomi lokola mayebo mpona eloko wana esila esengeli tovandaka bomoko bato wana bazala na esika ya kokimela te soki ayibi akende ayibi olingi okanga ye akende opposition bongo alobaka ete ngai nalingaki sociale ya peuple ezala malamu nde bamoni nga mabe nde ake kobomba wana opposition peuple akosami akei kuna eloko tosengeli kosala na lelo peuple ayeba malamu
Congo pone kende liboso ye peuple ayoka mitindo ya bakonzi pe akota na musala po Congo kende liboso mboka moko te ezwa développement euta libanda kaka bino moko bakolo mboka considération ba valeur na bino bo banda te makambo ya kolula biloko baninga bo banda na komilula nanu yo moko ata ko sapato ngo basali etengama eza ya bino lata nanu sapato lata nanu yango soko oyebi kolia na nzungu ya mbeki oya mabele oyebi ke nazolia na santé na ngai mesika nalia na nzungu ali nzanza oyo eza na tétanos ozomona comme topesi valeur na biloko na biso bato ya libanda nde bakokonsome biloko na biso à partir ya biso moko tokonsome yango mais soki toza kaka ntango nyonso komona kaka libanda eza kaka tolula libanda ekozala pasi parce que lelo ebele bazoloba ndakisa mpona 100 jours ya président de la république bon toyoki États-Unis alobi ok France alobi no peuple alete alors nayebi te soki eza na mboka moko na mokili oyo l'état alesaka population te peuple akolia na mosala il faut peuple akota na mosala l'état ne faut pas mosala l'état ou bien peuple mutakelaka mosala l'état encadrango l'état encadra mais université basalaka yango mpona nini mais université mosala nango nini nalobi boye justement nalobi lokola basala université na kimundele nde liwa ya bato if tala ndeko na ngai mboma yoka omoni kasi voici la colonisation en Afrique. C'est écrit en français très bien. Il faut même que ça domine sur la université mondiale. Français, ça mondiale. Omoni na lobi na bino boye. Tango zi diplôme. Yo mona ke diplôme wana ndeko pesa yo mayele pe bomoto. Ndeko bomoto si obotama na yango. Ndakisa moto asalaki avion asalaki avion ayimitaki ndekete ndenge ndeke atambolaka hélicoptère bayimitaki pungupungu ndenge etambolaka sikoyo yo na université oyimita eloko nini oyo ososala osala eloko te on a le bible la fois passée ça va répondre la fois passée René ngai na créé na cité mama Mobutu kozwa elenge moko ya 24 ans asali ba emballage ya papier oyo bakonzi bapekisi basachet zoboma mboka asali emballage ya papier okokumba marchandise na katinga 20 kilo ekokatana te asali mayele na ete atangi na université nini leçon oyo asaleli emballage wana ya papier yebisa ngai atangi na université na polytechnique asaleli yango poni na bimi kaka yeye moko na polytechnique yango babimi bango ebele te mais bamosusu mutazala mayele na yadoka aye na ndako azotravailleobiso asomengaka medini Congo te yoka sikoyo orejoindre ngai matondo mingi mwana wana asaleli te école nasaleli don oyo abotami nango avandaki na ndaku zela na silisa likanisi avandi na ndaku ayoki ke plastique ekende siko tokosala nini akoti sikoyo na mokili ya molimo ntango akoti na makanisi sikoyo mokili ya molimo inspire ye akeli sikoyo siko ntango akeli il faut biso nyonso sikoyo bakongole tolula siko toyeba boye lokola asala yango na papier lobi na lobi baya basashe soki baboyi papier ekota crise ekokota lisusu sikoyo ifo lisusu ndeko moko susu akota na mayele bon sikoyo tokokokela papier ndenge nini po to importaka papier te bozomona donc nyonso wana eza na ntina alors lelo soki bazoloba no fomokoso akomi na français donc bandeko bazolinga to encourager colonisation na esclavagisme nzoka oyo eza ndobo
pambu na komi na français eza pambu na tie na kati ya ndobo parce que bato bamimonaka baza mayele ntango akotanga parce que amoni ekomami na français aleki elengi akotanga nde asosoli mayema aza na kati soki na komi na lingala yebana na primaire ntina université atangi lingala te ayebi lingala te ntango atalaka bamoni yango bamo difficile akolinga kokota na kati te wana tie elie na français mpona nabenda ye. Papa Nkusu, nini yo omonaki na malamu na ndenge ya bokambi ya Monsieur Laurent Désiré Kabila oyo komema biso epesa congolais valeur parce que vous avez que congolais fazwa valeur na ye mutu mwindu fazwa valeur na ye nini oyo omonaki que non oyo en tout cas yango wana ndenge moko na ngai. Le pouvoir par le peuple pour le peuple, prenez-vous en charge. Donc tant basali ba comité ya babalabala basali Foleco, basali service national, aboyiko defa, alobi toza na mbongo, biloko na biso babanda ko bongo lango awa, matière première et comme produit fini awa, wana nyonso ezalaki biloko to makambo ezalaki très très positif epai ya musée. Et yango wana pasi ezali ke bawede koboma ye mpo bayebaki pasi na ngai siko esika ezalaka mikolo nyonso mokolo peuple congolais ayokaka liwa ya musée ebongaki atomboka makasi na niveau moko oyo elingaki ezalaki na mokolo yango kaka kokata relation mbala moko na États-Unis, Grande-Bretagne, Belgique, nani Allemagne. Bamboka wana na biloko na bango tolingaki to bando salela yango lisusu te mpo bateya make plus tard bakoki komenase bakonzi ya Congo te. Ozomona parce que lelo na Burkina Faso tozolela Sankara ndenge moko toleli musée awa omoni musée azalaki na makantanga lobi auto prise en charge, ce qui veut dire il faut to boma molimo ya importation, il faut to consommer tati to lia biloko ya biso wana tokosala nini sengeli tolona mais ezala makambo ebele elekaka omoni eza pasi na bakongolais yango na lobi ke il faut to rééduquer masse, il faut to banda lisusu na bana mike, donc il faut école bobongo lango botindika plus ba jeune na musala parce que eza pasi mingi na mboko basali service national pour masango ekita ozomona mais awa wakaka na kati ya Kisasa société moko ezokende kosomba masango wana nyonso mpona kobongo lango alima ya babetail ozomona alors retango wana balingi batia nini masango ekite koma na 5 francs te mais bato bazomona ndenge nini kosomba masango kokende kozwa masango ya service national kokende kofournir bake bafournir yango na midema azwi asali alima ya nani ya bilei ya nini ya basoso bato bamoni yango normal. Est-ce que masango wana basalaka yango mpona basalaka yango nini bilei ya basoso te ozomona donc wana ezali bitumba place wana nga nalingaka eza problème peuple te place wana nga nalingaka yo loba bino bakonzo bozodirige soki bakana nani ezali boprivilégie d'abord peuple ntango bosalaki eloko nani eza malamu te mpona peuple azosouffrir omoni le petit peuple n'a rien à voir avec le pouvoir de la Conti. Les accords ya bato baza nzinga to no fournir to te grande quantité to lia. Yokana ebisa bino. Mokonzi mutino sakotaka na bokonzi awutaka wapi? Awutaka na peuple. Il faut préparer peuple parce que tant kokota ne bonga. Ceux qui sont mesana kaka makambo ato lobi l'état personne morale aza différent dans l'état personne physique, ce qui veut dire muto bozu na kati ya population akomi mokonzi ndenga kola ki na babitide kaka nenga komi bo pas assez raisonner alobi moi sina bana na poto desa kanisi ndenge wana façon mapanga il faut rouler babeta ya ki maboko ese zali la kola ki nango mokonzi lelo ko nini pa ya batu ya bongo et peuple pe na kati ya babitide ango pe kaka wana babalani ye pas au moins faut abetela ne batu maboko to omoni
il faut mboka oyo tokumba ngona réforme parce que Afrique ezozela Congo. Alors Congo oyo faut boyebaka ke to bandeli ndenge to komi voici l'arme de la colonisation. Ça veut dire colonisateur pose biso ayela ki biso évangile. Il faut bien comprendre bon. Alors au moins les ceux qui te comprendre tes messages en Fumukimbango. Parce que chaque peuple a un encadrement spirituel. Donc il faut esprit et kamba politique, pour politique il tourne à kamba science. Alors le programme tozanango elle spirituel, si tu commune to sisi politique. La politique est une indépendance. Nous avons organisé l'élection. Si tu côté phase, tu côté la phase technique. Quand tu côté la phase technique, il faut homme spirituel, homme politique, homme scientifique. Il faut vendre dans le message de Sikamoko. Donc, bien le corps professionnel, il faut revoir ma thé, il y a beaucoup de sabana. Les jeunesse, mais bien beaucoup de temps, plus na cours oral. Peut-être na bureaucratie, mais plutôt plus na artisanat, parce que kuna na artisanat et c'est wapi technologie ezali. Alors toi kende sikoyo na menkao parce que les Gambo papa nkusa lobby bato batala ba image yo po pesa maele na ba congolais boni bato bakoki ko fanda place ba vandi mai ezate alors que na sama belé soki to chimoli mai ko kozala. En tant qu'ingénieur, je peux imaginer que maillot ya fontaine pour être minka ba mama balé la kasusu maïté. Les ali reportage ya Manichi Mwabwa ou la Kemeke kuna tolanda. Ezali sanganza komba bilenge bapesi toli ezabongo tango bakoko babundaka etumba ya mabele le 4 janvier 59 azalaki na bopangi te bongo yo lelo zobanganga nini pote otelema obundela mabele na yo lokola bango loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele. Likambo ya mabele za masekite mambu mamiondo mangolo melina. Nous nous retrouvons devant le marché de la liberté de Menkao. Nous allons découvrir comment est-ce que les femmes mènent leur vie, comment est-ce qu'ils nourrissent leur foyer, comment est-ce qu'ils nourrissent leurs maris et leurs enfants. Nous allons découvrir comment est-ce qu'ils se retrouvent et qu'est-ce qu'ils font. Nous allons tous découvrir ensemble, c'est ça l'ambiance de Menkao. Awa eza ya ngai na yo mabele oyo tokonyata eza ya ngai na yo totefa yango te kasi bapesa biso utana na ntango ya bakoko na biso ebandi poni yo mopaya Bienvenue notre Congo à Menkao. Bienvenue notre Congo à Menkao. Boyei malamu notre Congo à Menkao. Boya komanza mayango usana sonite. Eloko ya yote, oko sengate, na makasi na loma uye. Na vi awa na bita. Natekaka. Otekaka nini? Natekaka ba pasteur, ba tomate, ba pilipili, ba aubergine, ba mbala. Vi na bita awa ezande ni pe na wenze ya bita, vi ezande nini? Vi awa tozala vi apasi wenze zate. Tozoteka na moi wenze zate, tozotungisa makasi. L'État sale la biso wenze, tozala wenze te. L'État tinde la biso ba tracteur eza pasi. Tracteur lele komi 110 000. Donc tozo kelela na tracteur, tozo kelela na wenze, biloko zo beba biso moi wenza malonga eza biso te. Nga teka na pondu manyoko, bilona so la misili, tout de ça mama correct. Mobai na sala bila na yikampi. Vi a to na vi a pasi.
place na toza yango nano eza nini mai biso mai atosala boye mikolo kande toomolaka nde bomona mwa mpe mambula ezobeta tosepela mai so tokoti ka 7 ya mawuti ya motala nde tosala tosomba bidon mai 1500 bidon moko ya mai bidon moko ya mai 1500 todeklara so koza poso na biso te soka mai ana mekao susu na biso eza ka bongo ese teka mpe eza to toza bamesa te tokomaka na debi debuka boye totekaka bambala kotonaka na sebo eponduka na maboko kokimamba kokenda kotambusaka bapesa avana na pio eza biso te tozonyokama mai osokola mpe eza te omela mpe eza te ngo basalaka bilanga nalonaka nani tomati nguba manioko na mbala awa ambiance mabe miziki ezalaka nango mama miziki ezalaka nango bana bakosepela ti mais sante mabe ozomona mama kolanda bongo te awa na uti kuna na kini awa mai eza te na kini kuna te esika mai ezali biso tozokoka lisu te bano batikali biso ya suka soki mibale soki misato tozokoka kofuta minervale te bakomi koketambusa bamarkete eza bien te mama mboka ere biso tokolaki boye te mama ngai nalinga leta tile biso batracteur akitile biso bapris na tracteur mpo misala ekende bien mpo tracteur moto mofuta na miniti yo 100 000 eza ebele 110 000 mpe amo motu mosu anko mpo nini gouvernement tindela biso batracteur te soki singa inga eleka biso kaka me toza na coura te toliokamaka mai pasi coura eza te lekosaela biso akita bola mpo manioko toosomba mosusu saki na 30 000 mosu olamba kwanga ozwa eloo te mosu ozwa 1000 francs nasoki otangisa bana be olesa bana na ndako obandili susu koluka konyokola biso na mabele na biso oyo bapesa biso obandili susu koluka kozilisa biso po bomengwangwengwa ya biso ekoma na ngoya yo soki lelo mondele ya komi na lolenge ya komi eza po ayaki koyiba biso na mabele na biso akosikosi biso ayiba biso ka bomengo ya se oyo eza na ntina te nzoka yango akoyelaka mokolo na mokolo bayinga otondima lisusu te lokuta ya mondele po bomengo yango ya afrika eza toza na kati ya mboka menkao toyaki mpo tovisite ensemble bilanga na biso tozosala awa na plateau ya bateke notre congo eaccompagne biso lelo toke kovisite bilanga toza nango na bita parce que baaktivité na biso agricole evandi awa na menkao mpe na bita tovisite bilanga na biso tovisite bamama ya bita oyo bazali na baaktivité diverse mpe toye kosukisa kovisite bamama na biso ya menkao oyo bazali bamama lokola biso na centre na biso ya mois de la femme toye kotala lolenge nini vi ya bamama na kati ya menkao ezali tomoni mpe toyoki difficulté bamama baza nango na kati na menkao en tant que bamama biso mpe toyoki mpasi tosangisi bavoi na biso elongo na oyo ya bamama mpona kolela na mokonzi ya mboka ayeba kotala situation ya plateau ya bateke Voilà, ainsi nous sommes arrivés à la fin de notre reportage. C'était l'équipe de notre Congo. Nous étions à Menkao. Nous avons découvert comment est-ce que les femmes de Menkao vivent. Nous allons encore prochainement voir dans quelle ville nous allons y aller. Pour ce, nous vous disons au revoir et à la prochaine. Bye bye. Merci beaucoup, Mamie Chibobo, à partir de Menkao, dans la commune de Maluku. Papa Nkusu Omoni, que maman ba la maille. Est-ce que ingénieur na côté na yo, ya Vuvamu, ya partout, bazali o lelo ko ba bon, ngai ingénieur yo bokende, botimula, mabulu, maezala, baboka na milanga, basi bakenda susu te 3, 4, 5 km pour bakena kotoka na maille. Matondo mingi oyoki ba mama na bazako lela pasi. Mais maman moko alobi eloko moko wana, alobi musique ebetaka na bana basepelaka. Bato bawana pasi batieli bango musique elinga na baga soki esika wana batie musique distraction. Mais boko bosa na ke boza na pasi,
ndenge nini bakozwa makanisi soit ya forage soit ya nini na mboka oyo batondisi bazododo partout. Donc eloko nanu ya liboso esengeli boyeba te bolongola nanu milangwa po bilenge misala oyo tozomona lelo ifo tokotisa mai mboko etonda mai partout mai ekozala bato bakolela yango te na mboka oyo mais na mutu pomme politique azokoka te kosala makambo wana nyonso parce que aza kosubir pression moko ya libanda oyo ezali lelo ke bolingi bokotisa courant il faut bobengisa Sadelmi, bolingi bokotisa mai il faut Union européenne ya kokotisela bino mai po babimaka bato malamu, alors que na mboka na biso moko tokoki tosala meme ya mai ya kofore na mboka na biso tokoki kokabola mai ndenge oyo elongo bani notion nanu na mutu eloko esika makambo nyonso ebandeli nanu mutu. Est-ce que bana oyo école na yo olakisaka bango ke non tala kongo ya boye sika boye kokosala boye technique bakoko na biso place mai ezangaki tala basalaki bo basalaki bo basaki? Oui, bana na biso toza otangisa baza mwa minorité baza muke omoni donc toza koforme bango ndenge tolobaka na polyvalence tozolakisa bango nyonso. D'abord, ceux qui mwana na mutu na ye ayebi ke eloko nini ekumbaka développement ntango mwana ayebi ke il faut namela mai ya peto sikoyo nakosala ndenge nini mpo namela mai oyo ya peto soki azomela mai ya régie des eaux ndakisa amoni abi te mai oyo ya régie des eaux tio wana batia na 1942 lelo se erouye bebi donc soki omeli mai wana omeli barouye sikoyo tosala nini voilà nde esika makanisi ya bato ebandelaka soki deya bato babandi komona te fulu epesaka maladi akondima te ke bazoloka ye akoloba nini nazobela parce que navandaki pembeni ya fulu akolongola bosoto wana. Alors l'état komona sikoyo ye mpe na tour na ye alobi ke bato bakolongola bosoto bakotia yango wapi bakobongisa sikoyo likambo ya voirie de façon que ministre donc ministère ya environnement azotala ke il faut batia bato na environnement moko ya malamu nzoka environnement ya malamu pollution oyo bozomona eza na bolenge ebele pollution sonore eza eloko ya mabe lisusu pembeni ya mutu avandi boye miziki ya lingomba ya baeglise miziki ya babar tango nini mutu akoresonne bato bazoteka susu miziki nyonso kaka miziki oyo bato baza koluise miziki bato ya sododo donc osomona mutu azozwa ta alinga kota na contact na mokili ya molimo ezokatana parce que nzembo moko ezobenda ye pembeni awa na makanisi awa nalingi tozonga esika olobi ke soki tolobi tolanda bapaya ntango bakoya na mbongo bakosala mbongo ya investir bakozonga na mbongo na babanke na bango là vous avez totalement raison nalingi sikoyo lokola yo oza un développeur oza na makanisi malamu kozongisa bakonzi pour ke barefléchir mpona mboka na biso alobi makanisi nini yokopesa en attendant président de la République Félix Tshisekedi azolanda biso akoki koyamba yo mais okopesa makanisi nini pour que aexploite bagene oyo toza na bango na otopesi likanisi moko ya gene awa mwana moke 24 ans aza na polyclinique na polytechnique nani bika 6 classe te azosala déjà emballage oyo ezocontenir 20 kilo otamboli nango azosala emballage oyo kotya mai na kati mai esopani te azotya emballage otye biloko na kati pendant 2 jours epoli te ndenge ni chef de l'état akosangana azwa bana na polytechnique azwa bisika nyonso pour ke basangana adévelopper mboka na bango makanisi nini okoyebisa chef de l'état place wana parce que ekomema mboka ekende na bonsoni matondo mingi eloko biso tokoloba na bakonzi ezali ndenge toloba na ebandeli wana encadrement ya jeunesse eza na ntina makasi mpe kocreye bacaisse d'épargne na kati ya mboka ntango boza koencadre bajeune ntango bazwi 10 francs na bango babanda kotiana na bacaisse d'épargne douane ezala na se renforcer bajeune bazala na misolo mais éviter gaspillage ya misolo na bango bazwa temps ya koraisonner mpona bomoi na bango e bolakisa bango na côté scientifique ke bolongola nanu molimo ya ndoki azoloka yo soki osali mabe kozongela yo et po tokende liboso il faut jeunesse eyeba kose prendre en charge l'état à soutenir œuvre nyonso et puis éviter exportation ya bajeune na étranger ce qui veut dire lelo kozwa bilenge
bakende ko servir na bamboka mususu. Donc makambo ya ko bimisaka bilenge tango nyonso bakei mboka boye bo éviter yango. Bomoni période musée azalaki musée asalaki ayebisi na nini na ba universitaire na biso na bandi to salaki ba bombe. Voilà, c'est ça on a to salaki ba bombe. Alors si ko pone continuer, il faut bon moko ezala na kati na mboka to tika ko compter na libanda. OK. Ce que to tiki ko compter na libanda to lobi bon to lini to zala na misolo na kati awa. Alors, mi beko ezala makasi ke okoki ko zo pouvoir na makasi te et puis ba koki ko boma. Ce qui ba bomi mokonzi. Peuple a tomboka. Donc il faut qu'on alerte déjà bato libanda. Merci beaucoup Papa Kousou. Tolanda anniversaire bon conclure. Merci beaucoup, honorable Nanou Menga, et puis honorable Fouani César Sassi, de la part de Nerio Lemo. Tolanda, joyeux anniversaire, bon nous à la place à Pankoso à conclure. Joyeux anniversaire, mais je dis joyeux anniversaire na Christopher Mutangu, le Somba. Bangoulou, tout à l'heure, photo de Ezalaki Edi Dilo. Bon anniversaire, Naye. Bon anniversaire, Pena Bandegognon, Soba fêté anniversaire de Maman Lelo. Nous avons abattu la Bango. Et bon anniversaire aussi à Madame Sylvie Moueni Moulemba. Madame Sylvie Moueni Moulemba, de la part à Monsieur Oscar, à sa secrétaire, qu'on a bureau DGA. C'est sa petite sœur à souhaiter bon anniversaire, Madame Sylvie. Bon anniversaire. Bon anniversaire à Mireille qui s'est ma papa Nkoussou, Tozana Nasuka, continue Malobana. Natondo mingi ana bate aweza media. Lokola libande za ko envahir pe biso baza ko envahir biso. Masolo ne se. 30 secondes papa ba exception 1. Ba bazo senga pe numéro na papa Nkoussou. Matondo mingi. Matondo yango to lobi boete. Mboka batonga kango na bomoko. Plus na jeunesse ayeba ete lobby ezayaye. Alors il faut bolinga mingi ba mbongo e bomba mana ba banque ya biso. Et pe mbongo e bomba mana banque na biso, il faut tozala na ba jeune oyoyo bazako kozala na misono ya makasi. Mais bolongo la bango distraction pembeni. Na bongo bolakisa bango plus musala artisanat. Po bakola na misala et non la bureaucratie. Merci beaucoup, chef combo numéro na biso soki bolingo bongo biso 049 36 611 049 36 611. Ba émission pe na ba télévision et à la plus ba émission oyo éducative et non la publicité Makasi Yaba Masanga. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. C'était là le jeudi 16 mai 2019. C'est notre Congo. D'habitude, vous avez Pépito Ngoudé et René, non, avec Sylvie Mangoyo. Mais demain, vous aurez Sylvie Mangoyo et Pépito. Vous vous avez invité Bélé. Entre-temps, à la Massassi sera aussi avec vous demain et d'autres invités. Merci et à demain. Bandeko bino bozomona pe onga nazomona oui mabele na biso eza na bomengo ya makasi bozomona ngo bino pe wana nde bosolo mais boyebi bele yango lelo etikala lisu na maboko na biso te baya bazwa mabele na biso ekoma nango ya bango kasi soki tolingi mabele yango zonga na maboko na biso bandeko na ngai esengeli tosala nini mais esengeli tokunda oyo eza lisanganza komba bilenge bapesi toli eza bongo ntango bakoko babundaka etumba ya mabele le 4 janvier 59 azalaki na bopangi te bongo yo lelo ozobanga nini po te otelema obundela mabele na yo lokola bango loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele Telema tobundela mabele Telema tobundela ekolo Telema tobundela mabele Telema tobundela loposo Telema tobundela mabele Telema tobundela ekolo Telema tobundela mabele Telema tobundela loposo likambo ya mabele eza masekite mambu
miondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya ngai na yo mabele oyo tokonyata eza ya ngai na yo kotefa yango te kasi bapesa biso utana ntango ya bakoko na biso ebandi poni yo mopaya outa mosika oya konganzama yango ozana soni te eloko ya yo te okosenga te na makasi na loma oye konganzama yango obandi lisusu koluka konyokola biso na mabele na biso oyo bapesa biso obandi lisusu koluka kozilisa biso po bomengwangwengwa ya biso ekoma na ngoya yo soki lelo mondele akomi na lolenge akomi eza po ayaki koyiba biso na mabele na biso akosikosi biso oayiba biso ka bomengo ya se oyo eza na ntina te nzoka yango akoyelaka mokolo na mokolo bayinga otondima lisusu te lokuta ya mondele po bomengo yango ya afrika eza ya ngai na yo nyonso eza na kati na ngo eza mpo na biso na mokili toza po esunga biso tika tondima kotelema makasi tokundelango ekolo likambo ya mabele tokokunda mpona yango lisanga ndrago mbato telemi mpona mabele na mindule na bosolo tokoloba tokobanga eloko te baboma bakata mike bongo biso tokobanga lisusu nini tango nyonso bakoboma tango nyonso bakokonza bakoluka mabele manga mazonga nsima nakoyoka somo na pasi oyo nakomona bakaboli mabele manga biteni oyo azwa ngambo mosusu azwa eteni bayebanso bakobundelanga bakoboma tina te mpona bango uta machuwa tina te mpona bango muse kapila tina te mpona bango kasi bana biso bazali bato tina yango bana mboka totelema tokundela mabele na biso lokola bango mabele ezali pamboli epesa mbeli moto soki mabele ezali te moto akovanda wapi kanisa atako bakosaka biso tokokende na likolo luvunu moto akovanda na mabele nyonso oyo moto aza na ngobo senga akozwa yango na kati ya mabele yoka na ntango oyo yoki bato batelemi mpona kobotola mabele mwana mboka telema bunda etumba atako eza makasi mingi kobanga te ebelela bakoko na yo atako likolo eyindi ndenge nini soki mvula epeti ekosila ekofungwana yokanga bien likanisi na nga ezali boye soki bolingi tolonga boyokanga bien soki tosangani tokolonge tumba soki toyokani tokolonge tumba soki tosimbani tokolonge tumba bino bilenga lelo boyeba yango boye tobotama te mpo totika peka na bowumbu totelema tobundela mabele totelema tobundela ndoto tozala na elikia soki tobunde tokolonga babela biso moko nyonso biso moko totelema po tobunda mpona yango loboko na loboko na bomoko lokola eza mabela biso tokolonga bituba nyonso ya makasi ebundama na mokili ezala mpona likambo ya mabele lelo mabele na biso oyo bapesa biso bapaya baya kozwa yango ekoma ya bango lelo botala lolenge ekomisi bango ebongisi bango ekomisi bango bazwi soki tolingi mabele na biso ezonga na maboko na biso bandeko kozala na pete te esengeli tosala esengeli tobunda soki biso moko bakolo mabele tokobunda te bato basusu bakobundela biso bakozala te kasi po tolonga likambo yango esengeli tozala na bomoko tobokabokabwani tosanga na makasi tolinga na makasi biso nyonso tokotela etumba ya kobundela mabele tozala elongo na bato nyonso bakobundela afrika lelo bekobelela bato nyonso babundela afrika na ntango eleka bazala na biso basunga biso bapambola biso po te tolonga etumba ekolo
Oh,